Mbote, batata, ba maman, bandeko, ba shalom, ba shalom, ba shalom, ba homme de Dieu. Ba bonsoir, hein, ba bonsoir, ba bonjour. Ça dépend, Ernini, Bokolanda, sous les baobas. Vraiment, ba respect, belé, vraiment, ba respect. Matondo, toi, ça qui dit là, ba chef koutimien, abisso. Boboto, bondeko, na ba oya biso, ya église, ya catholique, vraiment. Et puis, na ba tout nyon, surtout, ba bonne fête de Pâques. Nzambalo la eba ko bate la bino, bisika biso, bisou bino. Yenge, yenge, na ba de konapsu abundu dia Congo, na église, ya PV à Longo. Vraiment, ba de konapsu ba musulman, hein, ba salam e belé, ba salam. Vraiment, bah, salam, bisika biso, bisou bino. To sengi, vraiment, merci, hein, naba, oh, nyon so, bazo contribué, en tout cas, de près et de loin, pour na sous le baoba. Vraiment, bah, merci, belé, bah, merci, naba, abonné, na biso, nyon so, oh, bazo, ko s'abonner, bo s'abonner, et belé, na sous le baoba. Et ça, la ramalam, bo aimer, bo like, ma vidéo. Vraiment, et ça, la kaloko, la bo pesingai, lo sako. Ngai na ye liboso na bino, simple kaka ndenge na yaka, servante na bino, oya yaka liboso pona, kolam sa ba conscience, vraiment boye bingai, hein, la danoise, na ye liboso na bino, pona to solola na biso kandenge to yaka, na bo meseni, bandeko ba mama tata bandeko, bozo ata na bino, boye bi boza na seya sous le baoba, vraiment ndeko na ngai, ko poitie sa la rabia, copa jus, d'anana, citron, hein, pomme. Y'a manga, jus à manga, pe, y'a ka souka le belé, hein, mais y'a ka nango pe tokos, y'a le karanango. Moi, bière na yo, moi, stella na yo, pourquoi pas? Hein, quand on est au là, et loko ka yo sepe li, to melana biso, nga pe nazan la copa ti na ngai, to melana biso vraiment, to zoata na biso bande konanga, boza la ka presete, Yako kali solo et ça la rappelle bien introduction pe la rappelle malamu photo pe sarabino bambo te pona sambino hein biso to to lo bala banane bande konanga y vraiment na zo sega merci e belé na ba o nyo so bazali ko s'abonner na mou pepe o ya sikatozo benga sous le barba live together bande konanga y ba te belé bazo kan sango eza ba je ba te belé bazo ngona ngone tiza ah eza na ngo lo kola Bon, bamba biso identité ke, toya ka liboso na bino, toya ka koko sabino. Donc, bo kantsa kaka toya ka koko sabino. Bon, o pe ba rozoango kaka ke, danzo kosa. Bo kotika la kaka ki di ba men, mou kolo penda bo romona, ba kalate, ba septembre, ba fin août. To sali penda, moi feti ya mounene la ba, oyo nyonso, ba couple nyonso, ba rozala ensemble. Parce que, ba rozala pa, na ba se, ba août wana, toza deja na, toza mai, juin, juillet, août. Ba kosa ba 3 mois. Il y a vie ensemble, ils ont déjà, pour nous, ils ont déjà ébélé. Toko sanganana bango, toko lié ensemble. Vraiment, bon, moi, dans ma vidéo, à ce moment-là, on est bon, boye ébélé parce que bon, ça va Saint Thomas. Mais l'air bon, boye en attendant, on a un sous liste, comme déjà là-bas, 1000, 10 000 personnes, au commis l'échec, aux zangipe balobi, moukomboso, à zanga moukila, pour n'ayez qu'à l'échec. Tant que bazo ben, abino, boye ébélé. Ba papa vraiment boye belé na so sepelande ba papa pe bozo benga vraiment boye belé et kozala bien bo benga ba inscrire kombo na yo eza pona bonheur na yo yo maman tozo talanga yo tozo vivre na solitude eza la danoise te papa yo tozo vivre na solitude ozo kanisa tant so ke bala mwasi na Congo papa tala ba visa ndenge eza pasi tala pe mwasi ngo tango koya na ye ba so bozo ke bala ya bana mike wana ndenge bazo mon sabino mutu pasi alors que ba mama bazé belé na banda ko bande konanga bazo lela baza bango moko ba papa boya en tout cas et ko sala ton kos na ndinga mukete vraiment ba o nyoso basi ba s'abonner ba komisi ba kombola bango en tout cas bo monaki na vidéo le kaki
Natanga ki bakombo to zali vraiment na ba génération nyonso. En tout cas, bo benga kaka, so ki chance na retombe, pourquoi pas, to osala masolo, ndenge ba ninga basi basali masolo. Vraiment, naza na communiqué moko très important, nazali ko benga vraiment, so ki mama, oye ya Londres, a oye benga ki la danoise, na ebi ki boze belé te ya Londres, naza na batu belé ya France, ya Irlande, ya ba pays moussousou. Mais, na moutou nanga na ebi ki naza na mama moko kaka, je crois, ya Londres, a komi se ki kombo na e, a bande ko luka pe molongani, vraiment mama wana, soko yo ki la danoise, soko yo bi ki obenga ki la danoise, oza na Londres, o komi se ki kombo na yo, na ko tanga kombo na yo na media, tendeka na ebisa ki bino, kontakte la danoise, parce que na zo comprendre te, na enregistre numéro na yo te, na enregistre numéro na yo te, alors que nazali na moutou, o yo o koki, pe ko banda ko solola na ye, yango naza ko benga vraiment mama wana, benga nga na telephone, naza na ba kordone na yo, men numéro na yo, na comprendre te, na koma ki yango te vraiment benga nga, parce que esika wana, ezali ya yo, yo mtu ya ki mouta liboso na nin kope sango mtu mousou soute, nazo tale la yo dans 2 jours, vraiment benga nga, e ozala tokos, kombo na yo e bandi na lettre L. Donc, omiyebi, kombo na yo e bandi na lettre L, benganga contacter la danoise, eza vraiment très urgent. Tout ça la masolo na ndenge moko ya takas. En tout cas ba mama ba tata bandeko ba oya biso to ye to solo la, to ye ko sunga ndeko na biso a mwasi, vraiment to sunga ye to pesa ba conseil. Ba conseil bo pesa rezala ka bien na lingara ba sije ya boye, ta nga na yaka ko sunga nga ndeko a mwasi, na lingi na nga vraiment ba sije za la personnel. Bandeko na nga avant to kota na mozindo ali solo na biso boza na kimia mena lingi na loba mwa muke. Vraiment bande kona ngai la danoise na vandi na nga na Londres. Na vandi na France te, na Belgique te. Donc atape na Londres awa na tambola kana nga te. So na ifsi bino na sali ki 7 jours. Lelo nde na bima ki na baki na zwa mupepe muke. Pi bato nyoso ba benga ki ngai. Vraiment bo excuse nga, bo benga lisus paske na kangaki ba fon nyoso. Na lingaki na pema. Na bimaki sans famille. Ngai moko na kendeki quelque part. Na lubaki juste na pemi sa moutou na ngai. Vraiment bandeko na ngai. Bino batubo benga rabiso. Soki oye na lisolo na yo. Vraiment zala sur ke lisolo an ozo beta. Eza d'abord lisolo moko vrai. Parce que ngai ne naza boye. Naza na tangwa na te. Peuple congolais c'est quoi ça? Oh bino bozo kanisa. Bino ba yeli moutou li solo. Bo kati nga la zana ta wana kene ko luka fami ya moutou wana. Po nga la bana ko questionne bango. Na questionne bango. Paske tango ba yena li solo. To bengi pe bato ba vandi na mboka wana. Ples li solo kwe ya ki. Ba lobi ndenge moko. Ke ya solo ndeko mama. Azala ki ye moko. Akufi ye moko. Ba beti li solo. Ba odio ezali. Na enregistra ki yango. Bon. Nga isi ko na ye na beti li solo. Eza nango pe normal. Bandeko wa ya mowei. Tango susu balingi bako za bako sepe la tepo na ni ba beti li solo andeko na bango. Me bo ya na normal. Bo ya na brutalite te. Bo ya na bo mo nango te soki ndenge nini. Paseke mutu ale ki moninga na makasi bie na mnoko azate. Bo ya na ndenga respe. Po na ye bisa rabino ke. Masolo batunde ba benga rabiso. Alors soki ba beti li solo na yo. Eza na ndenga bien. Eza na ndenga mabe. Eko sepelite. Yaka polima. Po anga pena yaka liboso na bino polima. Senga nga yi nako retire video wana. Meko yela nga yi te nandenga ba trouble. Ko ganga. Ezo laksa deja ke na fami na bino wana. Boza deja na vimoro ya biente. Don bozo mene deja vi ya pasi. Don makambunde kona biso lobaki. Po nanga la danos da rekonsiderango. Na rekonsidere nanga. Paske mowa yi pesa kufi na ye. Ata boye koloba ke bolinga kiye, ata boye kolinga ke bolobi ke boboya kiye te, nyoso wana torondimango pete. Parce que mowe inda ke ina makambu na ye. Me ba oyo ba sunga ki mowe. Ba oyo ba zala ki na ye. Ba oyo ba mandeko mema ye na eglise. Ba oyo ba zala ki na ye. Tangu ba bengi la danoise. Ba lobi li solo. Nga ina kolobande ba lobe linga. Bo, tangu bino boko ya,
boke isu ko bomoni ke babeti ango bori pe ko benga nga moko bolobi ke non ndengo beta ke zaki bongo te oya pesa ke li solo ezalaki ndengo wana te tel vrai li solo yango yo mama leka rectifier li solo wana pona meilleure compréhension ngai pe na royal liboso na lo bake non li solo na betela ki bino ezalaki camarade ou bien mutu abande ko kipe mo we inda pesaki mais ba famille ba lobi ke li solo ezali boye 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 bozwa li solo yango mais boko kende ko benga mutu mususu pona bolinga bo salir moninga bo salir neti la danoise ou bien bo salir mutu mususu ezala ngona ti na morote bokati lo ko bo salir te parce que bato baza pe mayele e msube ba rondima ba ma kam na binote parce que ba kotala pe ndenge nde ko akufela ki ba komona pe ke non e msupe ba bozala ki na bino pete parce que pe mo wey to yo ki ka kufa ki na epe yemo na kati andaku donc ba biloko wana nyonso ba ndeko na lingi ko blesser mutu moko te mais nazali ka ko la musa conscience ya batuke ko sepe la ko yoka masola ba ninga e pesa ke lengi na ko yoka mais mukolo ba ko beta li solo na yo o komi neti bolongola bosala boye bande konanga ezali esengote vraiment ezali esengote kuku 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 boya ebele boya ebele na soule baoba life together boya bas to buka to deraciner célibat femme seule homme seul to longola ba parents ba stress boya ebele ko s'inscrire boya ebele botala ba coordonner yango wana email na biso yango wana numéro téléphone yango wana boya ebele bo s'inscrire et kozala bien mama kolinga liso ozala yo moko te papa boya to kata lien wana tozana no ebele ba diaspora bozala ebele to lingana entre biso et kozala bien to longola AVC to longola ba stress to longola penza tozala together tala kaka soki to sto leki ba 45 ans ti likolo bana na biso ba koli ba kena ba uni ba université ezo sala ke ba parents bazoti kala bango moko solitude ebomaka malembe ezali maladi moko ebomaka malembe okokufa mala moko te okosouffrir ekobengela yo ba maladi ebele ba cancer ba diabète ba maladi ebele vraiment bandeko na ngai ba AVC ba tension parce que tu es seul alors nzambe ye moko aloba ke l'homme quittera et s'attachera à sa femme. Alors boya ebele ba mama boya ebele ba papa boya ko s'inscrire na soule baoba live together okozwa mobali ya malamu papa okozwa mwasi ya elonga vraiment boya ebele vraiment ezali esengote yango na sans tarder ba mama ba tata ba ndeko ezaki ka entre parenthèses na kozwa ngata na bino ebele te na na poso oyo parce que zali pak bo fete pak en famille bo bima bo kena ba église et sala ratokos na ndenge ya mukete to mela na biso bandeko nanga bongo to continue to kota vraiment na kati ya lisolo na biso ba mama ba tata bandeko na yeko beta lisolo to zali na ndeko na biso ya mwasi abenga kinga abenga ngai abenga deja ngai mais tant mso na betaka lisolo te mais na monike ekozala pe mabe na betango te parce que ndeko mwasi pe azolanda biso alanda biso alandaka azwa quand même ba conseil pe euta epai na bino parce que ngai pe napesaki ba conseil pe nayebisaki abenga nga lisusu mais abengaki nga te lokola pe abengi nga te mais ngai eza bien que lisolo oyo ebeta tokoloba kombo na ye te tokoloba mboka te motu pe akoyeba ye azali te mais ba conseil na bino ekosunga ndeko mwasi mpona a s'en sortir. Vraiment ndeko na biso mwasi azana ba mboka moka awa ya Europe. Ndeko na biso mwasi azaki na ye na Afrika asisaki ba classe na ye abande pe kosala musala na ye moko ya malamu abande kosala mbala moko ndeko na ye cousine na ye azalaki deja na mboka ya poto azalaki kamarade ya mobali ya cousine na ye azalaki papa moko boye ya mwa mokolo azalaki pe papa moko boye asi adivorsa na ye soki à peu près plus de 4 fois. Alors azaki camarade ya mobali ya cousine nde alobia zoluka mwasi na Congo. Bango balobia tozana cousine na biso, nazana cousine na ngai asalaka na ye,
aza mwasi moko boboto, mwasi moko malamu, tomoni okoko zwae. Basali pe komisyon, ndeko mwasi atika likotika musala na ye. Bandeko musala moko ya kitoko na otanga kumbwa musala wana te, ta msusu, to seka partira musala, toko iko identifiye inga na ningaza la nonimu. Atiki musala na ye ndeko mwasi ya bapesye de compte final, musolope ya kitoko, mbongo ya migi bapesye. Oliezo mbongo wana atike lango bapara na ye, paske abandepe kosunga bapara na ye, azwika ramuke atike bapara na ye pona lobi, ah, plasi na kei na yebi mobali wana te, na yebi ndenga zalite, vraiment to yo karape batu msuso ki boye na poto, okoku tala pena mobali mwo ya biente, ya msuso pe, ozwi problem. Tika na zala pena mwa mbongo nanga, na voyage nango. Asomba ki pe babilamba na ye, paske na kishasa, abandeo sa msala malamu, abande ko peko lina ko bongisa nzoto na ye, ndeko mwasi en tout cas asoba ki babilamba na ye. Bomon deja na ba Kishasa wana, batu bazo uta ba Dubai, batu bazo uta ba Turki, to komi na soka kola tala mso presque bilamba ndenge moko na batu pe ya Kinshasa. Do asomba ki bilamba na ye ya Tokos, aye nango, koko makomi mobali pe ayambiye. Me, ko awume likutu te. Apre kaka 3 mwa kaka oya bolingo, ndenge zalaka ya mwasi na mobali. Mobali abandi ba problème. Ba problème ni nabandi. Ba moi si la raye, aye parce que mobali, quand même, bande konanga yi, toko tana na moi conseil, non moi evi la danoza yaka, moi li solo moi conseil. Ndeko moi si bien de ko mobali. So ki yo le lozu mobali, moi si na wazane ti na Congo. Quand même, oko, bote, bobenga na ba WhatsApp, bo mona naka. Donc, on voit qu'il y a déjà quand même une taille à moi si na yo qui a la tara L, M, ou quoi que ce soit. Ba période où on a une nion sur le ba démarche, que moi si aya, ou quoi que ce soit, qu'on somme les mêmes temps, ba sous-vêtements, moi ba soutien, moi ba cinglé, moi ba body, moi ba blanc, moi miké, aya quand même kokouta, moi pyjama. Après, le lendemain, on a un peu de temps, ah madame, au bon bipé, moi somme, moi boye, ah madame, to kende, au sala, moi ba chan, ouya miké, miké, nan dengue ya climat, oh ya, ou ya kokouta, nan on a katanda. Et ça déjà quand même signe moko ya bien que à moi si akoya kokuta moi biloko a yé pas kozala positive ou bien pe yo pe moi soke ko bala mobali na osoko o memie aya na poto ou bien mboka nyo ko zoyé oko iko sova pe moi parfait moi ba biloko moko mike mike o yé nango déjà o yé ko bongsela papa bana po le temps wa koya aya kokuta moi ba biloko na mike mike. Après, au bon bipe mon moussolo, parce que ya ye ko ya yon do balie. Azana yene lo kote, o me mien na zil, sommelier mo pantalon mo nini, bo bandi ka même ko bongo. Tozo nga la kata li solo, nde ko mabiso mwa si, ayaka ko kuta e lo kote. Akuti e lo ko mo kote, avandi mo balipe, alobana ye pe te o, asombele ye bilamba, ye pe azo kanta mo kaneti mo normal, azo la taka bilamba o ya ya kinango, mobali ya kana ya kana biloko kolia ache na ndaku donc mais o abimisa ye bake kotambola asombela ye lamba asala boye eloko te mobali pa lo bana ye na ye te o en tout cas merci ndengo ye je t'aime vraiment na za le sengo ya komona yo bande konanga eloko moko te moi si avant na ye kaka avant na ye kaka e komi 3 mois moi sa komi tuna. Oyo penza eza libala nini yo nga na ye. Mwa si mobimba. Do munga ina voda kananda. Mobala alaksara na yenga mboka te. Alaksara nga vil te. Alaksaka ye plas ni basomba ka eloko te. Eloko moro te. Kara tango ye wana. Lokola yaki. Mobala bala ki ye. Ayaki vraiment na sejour na ye. Kwa partir ya mboka utaki. Donc mobala kine na ye kara na bank. Ba fungoli konti na bank, azwi mon solo na ya zalaki nango, atiengo na kati ya bank. E pui, lobi na mobali na tuka mbongo yo, e fanda nango kaka, toli yango lelote, na lingi na bomba, wata yi na nyata dezantan, pe anda goye bamboka bien, ta msu na usali nango, mwa makambu nanga ya malamu. Mobali na lobi probleme izate. Me, mwa si abande ko simba karti ya bank te. Karti o ya ye moko ya bank, abande ko simba ngote, mobali mtande ko simba karti wana ya bank. Eye ko sala ke mobali sikoyo, akoma na eko ke bimisara mbongo wana. Azo bimisara mbongo wana. Menjo bande bande ko dato bimisara bambongo na kacha ba bank, to ba kamera ezalaka. Ba bazo konstate ke,
carte oyo na kombo eza ya mwana mwasi. Donc deka er bo ba chekara ya ngo ba chekara te. Ya ya ko zwa chance ba bandi ko cheke après ba 3 mois, ba bandi ko cheke ke carte oyo ezali ya mwasi. Ndenge ni mobali muto ya ko bimisa mbon. Mbon ngo petika ni monta moka ya muke za kimbon ebele e ko monta ngo ya muke mbala mususa e akota carte boy. Carte ba meli ya na banque. Er ba meli carte na banque. Barrière au coma lettre nanda kouke. Moi, il faut se présenter na banque. Parce que, bazo mon a clair, te na makambu ya mbongo na e. Moi, se la tama ke na banque. Ba yebi siye ke non. Mbongo na yo, o cheki na banque. Tozo mon a moutou moko, aso ko bimisa kango. To yebi te so yom, to pesa ki e carte na yo. Ou bien, a kwe isa ki, yango to moni ke, moitié ya mbongo. Donc, tu as 80% de mbongo, et si tu es KI, il y a un peu de temps, tu es KI. Et ça, moi, c'est un talibou à Bandu, collé, la lobby. La lobby, il y a vraiment une carte dans la banque, la PCK mobile. La PCK mobile, il y a une zone où il y a tout, il y a un bloqué, mbongo, il y a un bimisa, il y a un sauté. Bande, il y a un mobile, il y a wangani. Na zoom bongo te na yebi na gelo ko bongo te bo me, wapi carte o carte na bombango quelque part ba me eza wapi ba bandi ko abandi ko le msuyo moko yiba ki carte na yo discussion bo bali wana wanga moi sur ta na kei na bank a lobi en tout cas mobile na nga lobi eza yete ba bi problème eza te ba bi si caméra a lobi e peda tali a lobi ah mais o eza mobile na nga it ba lobi na olingi Oh, funda ye na justice, bo ebi abia abia te. Abala ki nga za mobali nanga, eza problem te. Men bongo etika li, bo bloke ango kaka. Epi na za sou na bezo ya karti te. Bo tika ango kabo, paske na simba nanga pe karta ango te. Dor ba zwi mbongo ango, ba bloke ango kakuna. Abi bon, soko ni mwaya kozo mbongo na ho, fwe ka kozo ango na katia giche, na passeport. Mobali pe passeport, a bloka ye pe passeport. Dor azaki, paske na mboka wana, ba pe sa la bango ba identite te. Donc, si vous avez un visa, un passeport, vous allez utiliser le passeport. Vous allez renouveler. Si vous avez une nationalité, vous allez vous dire que vous avez un kanda, vous allez vous kanda kanda avez un mobile, vous allez vous dire que vous avez un mobile, mobali ya bima na ye, mobali ya kenda kane mingi pa ba parent na ye. Parce que maman mobali, azalara, na même, na mboka mo na bango, mobali er mo akene kuna, alien na ye pa maman na ye, alien na ye alali na ye, tanko tu na ye bo abi, e talinga ite. Mwa sa komi ko soufri, ba nzale komi ko sala mwa si, ba souci wana epesike, mwa si pe ba regle na ye salinini, e bungi. Azo mo na sou ba regle te memo, azaki na ye, kaka na ba 28 ans, Donc, à Zokobler, avant dit, kola la kola mouka, une année de mariage, kaka ba passi. A ok, de ko expliquer, maman mobile, maman mobile, zolo ba li bala, isa kaka passi. Yo moni, yo nan anga yebisho ke li bala sengwe zalaka. Yo vanda kaka, yo talela e kaka, a, moi nan anga y, a ozalan, a robonga na e kaka. O moi ba vanda kaka boe, maman mobile a ye, a sobeli, mobile bilamba, a ye kotike la moana na ye bilamba, toune, ah, Bongo sombeli kaka ye, nga bandana ye, to okende ba inane, mina zana bilamba, te ka bilamba oyo, na lataka na hiver, kutu na nga kobima, te pa na zana nga penzana ba manto te. Na osala ndenge nini, bandeko na nga batu bazo mona pasi na kata ba mabale, vrema bazali. Suko mwana mwase yango mkolo msuka azota bwa nanzela boye, telma nzuluki, abebi mkomso abimaka abuazo, abi, azota mbola na eme, bakangela kye nanda kute. Abanda ko bimane ko tambola me mingi mingi ando tambola neka makolo pona. Abanda ko zane pe zana ba tikete ou mwa lem sou maman mobali soka ye. Ako tikele mwa kelke chose. Me mobali azo pe sa ye lo kote. Abi mkomsa azo tambola kana nzela kute na maman mo bo ya kongolez. Atunye abi maman za kongolez ya lobi e na za kongolez. Abi na ye. Oko ye ba mutumota ko sou ngangay. Ya lobi anga pe na mboko na ye na nga na ye bi na nga pe nza batute. Alobi pona, alobi te nazo luka, naza na mwa nanga moko aza handikape, donc aza kizengi, nazo luka mutu mwobo abo kole langa mwa na wana. Uzo komprende, na sens ke, na lingi benza bamindele te, na lingi zakara mutu mwindu, paske toye pe kalate na poto mwa nanga kizengi, ayo kara mingi penza lingala ke, ba minoko mususu wana.
ya lobi ah mama zwa na oka kanga ite ngai pe kutu eza bien lokwa la na yebi na pe munu kwa mboka ngo penza bien te na ya na ngala ko sana ngi pa na yo kutu soko lini na vanda na ngate pa na yo alobi problème eza te mais ay alobi mais ngate muna kufuta yo na l'état m'ta kufuta yo en tout cas ba engager bref ba engager mama persona mama oya sengi conseil na musala alobiba afungola compte mususu ya banque bande konangai tanga afungoli compte ba pesi e carte mobali alobina ah yo bandi musala pesa carte wana ou bien soit okozala na kati anda kote ndeko mama ayebi mutu na mboka te bande konanga bilo bat bozo kuta kishasa soki boye so moni mobali bandi kokangela yo kolukelo ba problème mais quand on crée moi ba relation mouke na bande kwa mboka na yo parce que la ba passe ya boy ko ko beta li solo pande kwa mboka na apesi yo mayele comme il landa ka mobali wana te okangama ata soka lobi ka opeso mukanda te bwa ke la mukanda na ye yo luka ba komba ba vuka makasi luka ata ba kongole bazara ba kongole kote na bazara mo mute mama lam parce que tozala bande ko bele bazala kacha banda kuna bango bazala ko souffrir a boto liye kartu wana. Don denge ya sala kepa mama wana. Atika la ko liya mbongo ya musala na ete. Don soka le mbongo musala na e. Cela veut dire ke mdenge kabandon soma bilo na kachanda. Mama wana lobi mama. Yo ozo sala. Ndenge ni ozalaka ko nzuluka. Bilambaka ya mabe. Eza makambu ninyo. Oza kandoki. Ozalaka ndenge ni. Epi soki na tunyo kaka. Oza na mbongo. Ozalaka na mbongo te. Ye pa bande kako bomba sekre, aye bisa moutoute, ni cousine na yo alouke la libala. Aye bisa kaye koutoute ke yo, ye azo soufri. Alo ba bango me cousine na yango pe, ba ye ko longwa na bango na mboka wana, ba keyi na mboka msuna mubali na ye, ba tika liko tike na libala wana. Bande kona ngayi, mwasi wana ye ko interveni. Alo binga na kolongolo na musala. Koma yo yaka na ye bi kozo soanye mwana na nga bien. Mais ndengo zo ye la nga na komo mono sou clarté. Salité, salité, bilamba nzuluka, erobeta ka ba makolo, ba mbongo ebele ba ofute ozo tchango api. Amoni ke tango bazo menase pa mwama ya mwana wazakin an handicap. Nda ye kolo ba verite ke no, mobali nga mutaza na karti ye muta ki para nyonso, alingane ko somme nga bilamba te, donc nazara kaso ki tamusu na ke le la pa mama bokilo, nde mwona bimisi mwa mbongo, na somba rape bilamba kaka na seconde main. Donc ye magaze o ya somba bilamba, ezara magaze o ba bilamba za deja itilize. Mbala mo mama na lobi, nga benge langa mobali nou nazana posa na sona na mobali na. Nda ye ko benga mobali na ya vandi se wana lobi na ye, loko la momo si na wasali deja inane demi na musalo. Yo liya rambongo nyons. A partir ya mwa prochain, ngayi mona longo li mwa si na musala. Bongo na te la place nini yo ko liya mbongo. Eya bazongi nanda ko mo bali abandi ko beta ye. Na bosa na ikutu mo bali ango penza beta ka ye. Soka admi kaka deklare kake loko boba beti ye. A benga rape polisi te. Alo baka pe loko te. Avanda kaka, ana souci na ye, ba regle na ye, e kenda, mwaye pa bota, ezalite, soka ke kotune ba, soka zaliti na malade, ake pa jipi, e ba oba pambo kamsu ba benga ka ba medecin de fami, oromona, ba roye du saye kara no, e zaka ba stress, e kozonga nango, tu es encore jeune, ozana on a 32 ans, en tout cas tu es encore jeune, e kozonga nango, parce que, ba aji kulala kolamka aji pezo matati. Bande konangai, basali 7 ans de mariage. Na bani nanga ko chite, basali 7 ans de mariage, ndeko mwasi, a zongi sou nanda, ba pasi sou ezo banda, ezo sa, a zo konyo kwa mati lelo. Mama mobali akipara na ete. Mobali pe azan tuka akoli. Mama mobali akomi so na ba 75 ans. Mobali akomi na 55 ans. Mama na ya bota ke tanga zaki na 20 ans. Yende ko mwasi de to olo ba boye. Azan na ba. Azan nanje na ba 34 ans. Je crois ba 34 ans.
Oui, il y a 33 ans, il y a au moins, bon, pour assali 7 ans de mariage. Et le Kosko, il y a sous plus grave. Tant mon corps a bakoki si 4 ans de mariage. Mobali a comment impuissant. Ti lelo, mobali wana aza impuissant. Moi, si peu ba règle et kenda, tant mon corps a yé, ba traumatise wana mesana na ngote. N'a pas ba parents na ye azala ki na ye enfant gâté l'air a ye bazo gang la ko kaka ngote ba règle na ye kenda mobali pe ne ba fande ki na mobali malgré ba ndo sa ba bande ko sanga na de moi sa mbale zaki mais zaki toujours na azali toujours na ba souci et ko sa pe ke après 4 ans de vie ensemble na mobali wana ba règle ya pardon mobali a koma na ye impuissant impuissant penza ya impuissant penza donc et l'autre côté était le maraté et l'autre. Yé a bomba ka secret. Si quoi azala so ki pe mona maman mobali so azala er mo mona yé a lobi ale a monem sou ya lali a lembi o maman mobali wana ya lambi bloko yé mo kwa ki ne bloko na lambeli mona na e a sengi mona na e pesa bilamba na salité so mo sino a sokoli bilamba te maman na sokoli le lié bilamba o mo ya zo tala na e kaka en bazo so na maman ba tie ka na coin le cola mutu moko bo ba yebi ete ba solo na mama na e mama siminze na ke am so mona ke pa mama na ye pesko yo er mo mona baye mona akeye pa mama bo kilo ana mama bo kilo bo so ka ke kuna a ezate ke a finga ka ete aba so isa na ye bien wala so ka ke pa mama bo kilo ta musiko ko zonga na ndako mo mobali ne lem so abengi mobali na bi ah na lali na ngai e pa ya mama er mo ke na ola na ne pe pa mama bo kilo abi na au moins ka zo ba lo bina ke la na ngai pa mama abi no mo abi kende na yo tanga ko zonga kana tonga mo ba na lo bi eh il fallait lala awa lilo penza butu mo bimba ne na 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 en tout cas na e bo excusez na fona lo baba terme ndenge ezaleli ya alo bi penza butu mo bimba eh bo mo bali na ngai telemaki na koma ki puissant. Il fallait à l'ambert to sali. Alors, ah, mais ce qui est yé et l'autre côté. Mais ce qui est là, il n'y a pas maman la bango, ce qui n'est pas ça. Ce qui n'est pas la vérité, bisona binope, to yé bi témoin, moi ça batoupe, aye bi na yépété. Donc, azo ko vivre situation, wana, du jour au jour, ti le lo azo vivre situation. Wana. N'est-ce que mon bali papa n'est ko beta yé wana, Moukoum soupe akoutani na batou église moroboui. Bazoni ko solo la, bazo te ya ye. Aye ko mona fongole li pe batou église wana, batou église wana bazara ba mindele. Balobi ne jamais mo bala ko maltraite ou boye nambo kapoto. Ba benga pe na police. Ba benge la ye police. Akomi kuna go sam balobi o te. Ye aloba ki na ye bongo te. Ye na mo bali ne bazana bango bien. Akote li kote li ka mo bali na ye. Bon, ba police ba salani. Bazon si nanda. Après, a kimi pe église wana. A fanda si ko nanda ku, bande konanga. A zali kaka konyo kwa ma. Konyo kwa ma donc ezo sala e mobali pe, a komi na e, a koma e puisa. Mobali a komi na 55 ans, e a zali kana ba 34 ans, donc, bazana ba différence, pe bele ba 11 ans. Yangwana ba mama, to e li boso na bilo pa, bilo pe boso nga ka. Bilo pe e, bopé ça va conseil à bien. Yango na ye topé ça ndeko moi si conseil. Est-ce que atika na mobali wana? Est-ce que atika mobali wana? Mais ayoka pe mobali wana impudicité té. Ndeko moi si mbongo pe ezate. Mobali wana akenda ko sala ayé ayaka kana biloko akolia, aliaka ka biloko gu ya mobali na ye wana. Parce que ya zane na mbongo té pona somba biloko gu na ye. Ceux qui azangi bilamba, asengi mobali, mobali a pesa rate. Maman mobali moutou, a kombine pe moukolo pensionniste. Mouan a pesye mouan bon mouan mouke. Foka ke so baka bilamba tombola rak. Yango bande konangaye. Eske, avanda kaka. Bon, gape na toune ke nabi mama. Eske yo milinga ka. Alors yo maminga, maman gana minga bi o milingi te. Moi, ça n'a pas été prouvé. Nga vraiment la bande, on a nga bon limbi, ça nga na lobaki na yepenza na bi mama. Nga na zoe bate, bon na yebite, ozo pesa nga be équation. Mais eloko nini salake, okozwa décision, te kwa bakangela kon nanda koute.
erabeta kayo penza wana ozu pe décision parce que dans cette wana mukanda no pese kokina yo papa pe belé er mo bozolo ba moi sa zui mukanda kimi e bongo na makambo boye vraiment mais ndeko moi sa kimité alobi à chaque fois ce que esprit moko yelié ke akima nae o mona soka telika mobali ne boye ayo kimawa mawa moko ko sala e o mwa kaka lobi ah to vanda na biso kaka em sou lobi lobi ka situation e ko s'améliorer. Donc ti na obete la bino li solo lelo ndeko moi si azaka na même situation vraiment bande ko nangai na yebi ke alanda ramba et puis a rolanda pe donc yangwana bande ko nanga bo pesa e ba conseil so ki azela asambela kaka bon so ki pasambela na yebite na tout na qui était parce que na tout na ramoutou ma ramouté que oh soko sambe la robe sambe la raté ils ara bien té mout na tazan na choix ko sala vie na ndenga lingi yangwana bo pesa e ba conseil et rozala bien ba de ko nanga yi vraiment boya e belé mpe pasika boya e belé na komi nanga na suka ba mama bo benga ba papa bo benga boya ko komisa ba kombo na bino ezali ma sécurité tozo sala ngo po na bino bo longola solitude. Qui femme sait les âmes abêtées, qui homme sait les âmes abêtées. Mais ce qu'on se sentir que, aux alis seuls, solitude des hommes bon maillot, n'est comme au bali benga. Bande konanga mi bali bo banga te bo benga, bo benga, bo benga, bo benga. Basi bazali ebele. Toza na basi na bambo kanyos. Toza pe na mi bali, awa na Londres awa, na enan en Angleterre awa, nazana n'est comme au bali, azana 43 ans. Na lobaka na bino ke na zoluka batu oyo bazana plus de 40 ans mais ndenge to molele makambango ezoleka même ozana ona 35 ans so lingwa ko kota na ona masolo oyé na yo problème ezate mais bana ba 35 ba 38 ans il faut bozala mature ezate awa pa na ngai mama leki ya betaka mama leki ya tungula ba tu conscience donc koya na maseki wana te koya na kitine jana yo awa te. Soko yawa parce que vous avez la solitude, vous changez comportement na yo, au moins que vraiment na zana tuli na ngai, na zo se sentir seul, mbaloso na zo mobali na nga, na ko se soumettre. Mobali pe soko ye awa ko ye la biso ba aventure te. O ye ko meke la biso basi awa te, awa ba meka ra mwa si te. Soki o sali yango, mbalasima o zonga te toko elimine yo. Et puis soko sali yango o agresse mwa si, boye baki makambo yo police pe azana sima ako kanga yo donc ezali ma sekite bozwango ma sekite donc boya boya na âme et conscience na bino na kata soule baoba parce que boza ba bo avant to s'inscrire yo au rosal interview so rosal interview na yo em sou na lobino ke na komi kombo na yo mais na sima na yo na efface yango ce qui ba question na tout nyo na moni ozo ko répondre malam te. Ndeko mobali lem soupe ou rate moi si, ou bien ndeko moi si ou rate mobali. Donc, boza la basi moko, tango ye na sou le baoba, oye kobe ta karti na ya souka. E koza la takos. Boya e bele, boya e bele, e zamba sekite, ndeko mama yo so bala na yo, ndeko papa yo po so bala na yo, me ozo mona ndeko kamarade na yo, voisin na yo, abali na nou te. Tinda, nazana bato ebele bazo benga ngayi, bami bali ebele bazo benga ngake, mama, biso to bengi yo paseke, hein, ndeko mutu ape singaye. Donc, tozana ndeko mobali, na katia Londres, zana 43 ans, azo luka molonga linae, mwa sinyo so asepeli, boya, bo benga, soko zwi chance na weza loteri, ozwi na yo, azali pe, yazali evangeliste. Tu as peine ndeko mobali zu ya 47 ans na kati ya Londres. Ye pa zo luka mwasi ba mama boya parce que baza pe na ba condition na bango na yevi ke ba mama bele ba olobake. Mais la danoise to si to komisi poigne o bengi bisote. So ko moyi na bengi hotel, cela veut dire que ba condition o ya pesi lem so e kokanda o bino bo pesa kite. Neti papa na biso ya 47 ans ya lingi mwasi azala auta kaka na kati ya Angleterre. Donc ba mama Angleterre boya boya ndeko mama ozo talanga oyo benga kinga deja ozana kati ya Londres na kati ya Angleterre
rappelez ngai po na nazo numéro na yo et rosala tacos vraiment boti kala malamu to kutani hein na prochaine vidéo na biso kaka ndenge to yaka mama leki na bino moi na suka ba famille banza vraiment ba love love bisika biso bizu bino boti kala balam ba bonne fête de Pâques bobenga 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 ba dikunanga lobi na kozala journée mon malandaku samedi dimanche nazali lundi pe toza na vacances mardi musale bandi wana téléphone nangé bando fungo makaka après 15h mais pour le moment ezo sala nango bobenga na bino belé nazawa na pona bino soko zwinga te ko se décourager te benga lisusu ou bien ngai na ko rappeler vraiment ba gros bisou bisika biso bisou bino merci na Irène Masiandoki, merci maman nanga na musala munene oyo sil kusala tika nzamba lola a pambola yo oyebinde to sola ki ba gros bisou siko ezio kimia na kat nandaku vraiment botika la malam ba love love na pesi pe bambote belé avant na kata vraiment et pa ya maman nangai maman nga musungi oyo tika nangai te er no sote la nga ba unité na téléphone po nanga na yebaka ko rappeler batu hein maman Jeanne maman na Isaac maman Jeanne maman na Isaac na katia Preston ba gros bisou maman Jeanne na katia Preston maman na Isaac nzabalo la mona yo na motema monene ozana ngo vraiment bande ko botande ba maman bazo contribuer a bengi kala danoise aya achaka na ka ba unité na la kanangai po na yebike bato France bato wapi so bazo benga na rappela ka bango vraiment botala bolingo siko yo boino ko ya ko s'inscrire to kango na makasite hein mais yeba ke batu bazoya et puis masole zo tambola na ndenge moko ya takas botika la malam ba love love bye bye. Coucou boya ebele na sou le baoba life together boya bas to buka to déraciner célibat femme seule homme seul to longola ba parents ba stress boya ebele ko s'inscrire boya ebele botala ba coordonner yangwana email na biso yangwana numéro de téléphone yangwana boya ebele bo s'inscrire et kozala bien maman kolinga lisu ozala yo mokote papa boya to katalia wana tozana nu ebele ba diaspora bozala ebele to lingana entre biso et kozala bien to longola AVC to longola ba stress to longola penza tozala together tala kaka soki to sto leki ba 45 ans ti likolo bana na biso ba koli ba kena ba uni ba université ezo sala ke ba parents bazoti kala bango moko solitude ebomaka malembe ezali maladi moko ebomaka malembe okokufa mala moko te okosouffrir ekobengela yo ba maladi ebele ba cancer ba diabète ba maladi ebele vraiment bandeko na ngai ba AVC ba tension parce que tu es seul alors nzambe ye moko loba ke l'homme quittera et s'attachera à sa femme. Alors boya ebele ba maman boya ebele ba papa boya ko s'inscrire na sous le baoba live together okozwa mobali ya malamu papa okozwa mwasi ya elonga vraiment boya ebele boya ebele boya ebele.